Concert, ndenge tosoli na mokonzi, tozela ti le samedi. Et soki concert ekozala te, je crois que mokonzi andimi ke akosala nyonso mpona babillet ya bato oyo basombaki babillet na bango, mpona korembourser bango. Nayebisaki bato tout quoi que non, Serge, c'est un comédien, alinga mise kaka galerie na cadre. Bakangiseli mwa mbongo ya billet, bafuteli mwa billet, basombeli billet, aye na ye mpo amise ne galerie. Mimike eyebaki ye te na yimika bango baokamwa. Ata baomona baphotoshop oyo basali ya bapanneau, soi disant panneau, bato bakanisi ta tomoni ata panneau moko te ni billet. Aza mpe lolendo akoloba kino bato basombi bapanneau emataki bani bani tukoso basaleli banini baphotoshop et consort. Le 29 octobre, hein? Tous les fanatiques ya Quartier Latin, le 29 octobre, moto abima te, pas de sortie. Somba biloko no déjà, makambo tu ntiango na kati ya palin. Omoni ya na ndule, ovandi yo te ya tiombo, oyoka kwata koramani. Nayebi te mpo akozwa niveau azwa ya koloba ke non, bato babima te, batala nini na ye na lave. Asombela ye bato bamega, ayebisaki baréseau, bavodacom, baAirtel, baOrange, baAfricel ke non, botindela bato bamega mpo bakolanda concert na ngai, bafanda na bapaye, babima te. Voilà les méchancetés ya biso bacongolais, voilà ki motema mabe ya Congolais. Lui-même ici, il est là, il parle ke non, motema mabe. Ok, le vrai motema mabe, c'est lui, il est en personne. Comment fait-il osala eloko ya koloba ke non, bato babima te, mpo oyebi ke non, événement eza monene oyo bato tu bakozela, oyo bato tu baza déterminé, bato vraiment bomoni ndenge carnaval ya Aigle de la musique africaine, Fally Ipupa, ndenge eleki kolongwa Safari Beach ti kokóma Bandalungwa na fief na ye. Bomoni déjà bamama bakati bilamba, ezalaki mpena opesi mbwambwa boyi, embouteillage na ntango wana pas possible. Pourquoi bato bazocompare Fally Ipupa na bavieux na ye? C'est-à-dire bato balinga bamele Fally Ipupa comme si Fally Ipupa, c'est-à-dire aza likolo ya bavieux na ye, to Fally Ipupa azoboya bavieux na ye, to Fally Ipupa azomanke respect na vieux na ye. Non, Wenge basalaki oyo ya bango, mais bavieux mpe lelo bayebaki no eya na petit na bango mo Fally moko mpe akomosala mpe makambo ya bien oyo ezosala mpe fierté na mwana. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Mesdames et messieurs, merci, merci vraiment, un grand merci. Il y a qu'au savoir que bozali ebele, bozolanda Congo Mokili Télévision, na sepelaka mingi na bino ba abonné na biso ya Congo Mokili, parce que à part ko commenter, bolandaka biso na ba privé mpona kopesa biso ba remarque na bino, esali biso bien. Tikanga na confirmer bino que bozali vraiment na 3W Congo Mokili Télévision et bien sûr émission eza présentée par Nondi Premier, votre humble serviteur. Nazalaka humble, orgueilleux te quoi. Voilà, et yango wana nde moto esalaka biso toujours grand bien ya koyaka liboso na bino na toute simplicité mpona kopesaka bino bainformation ya malonga mpe kosololaka sur question d'actualité. Alors, messieurs et dames, vous le savez très bien que l'actualité reste dominée par le concert, cet événement du 29 octobre, messieurs et dames, Fally Ipupa na Stade de Martyr et puis c'est le Scram na Imika. Ma toyambaki moko na ya bapanzi sango, collègue na biso, petit Zacle Mwamba, ayebisaki biso, nakenda ta nde bango balobaka, ayebisaki biso que Celeo akobeta Imika te. Toyebi te azalaki prophète ou ayebaki makambo ya sese ezosalema nde bango moko bato ya Wenge, bato ya musique balobaka 12 ekozwa Celeo. Lelo tolamuka kaka boye, carnaval ya Fally Ipupa, mais Celeo azwi 12, soki mpe 13, soki mpe 14, toyebi te. Zakari Mwamba, toye koluka ye mbangu ameke mpe koyebisa biso qu'est-ce qui se passe, ayebaka nini oyo abandaka kobombela biso. Alors je vais déjà recevoir mon invité, naye koluka lisusu na base a na télévision, Zacle. Ouais. Ndenge nini? Wa nondi, nayebisaki yo ti, nayebisaki yo, nayebisaki bainternaute, nayebisaki baabonné ya Congo Mokili, nayebisaki bato tout quoi, que non, et Serge, c'est un comédien, alinga mise ne kaka galerie na cadre bakangiseli mwa mbongo billet, bafuteli mwa billet, basombeli billet, aye na ye mpo amise ne galerie. Mimike eyebaki ye te na yimika bango baokamwa ata baomona baphotoshop oyo basali ya bapanneau, soi-disant panneau. Bato bakanisi ta tomoni ata panneau moko te ni billet. Aza mpe lolendo akoloba kino bato basombi bapanneau emataki bani bani tukoso, basaleli banini baphotoshop et consort. Ezalaki nango kaka mpona mise galerie. Conseil ezalaki te kuna na kuna na nini, bayebi te keno mutu boye akozala wana to mutu bakobeta concert le 29 octobre, rien du tout, personne oyo ayebaki. Mais tala kutu bainstrument yango ezoyaka déjà, Kenji Sono déjà, baplein ezokotaka déjà mpo bainstalle déjà podium. Vraiment, bomoni ndenge carnaval ya Aigle de la musique africaine, Fally Ipupa, ndenge eleki kolongwa Safari Beach ti kokóma Bandalungwa na fief na ye. Bomoni déjà bamama bakati bilamba, ezalaki mpena opesi mbwambwa boyi, embouteillage na ntango wana pas possible, baembouteillage ezala nango. Embouteillage ya lelo. Fally abimi mpona kotester nanu stade yango soki ezala ndenge nini, nde bango moko bato bazoloba, tomona yango na baréseaux sociaux. Abimaki mpo atester nanu, mais est ce que kotambola na ye, résultat eza positif ndenge bomoneli ava tokende nano na? Vraiment, résultat eza positif wana, kutu koloba te, résultat eza positif. Mais bazongisela biso kaka image ya bapapa chéri na baWerrason, ndenge babandaki kotambola. Pourquoi bato bazoluka comparaison? Pourquoi bazoluka kocompare Fally Ipupa na baJB Mpiana, na baWerrason? Oyo bango basala ezalaki époque na bango, basalaki oyo basala. Lelo mpe Fally Ipupa, époque na azosala mpe oyo azosala. Pourquoi comparaison? Azosala na manière. Na manière na ye. Pourquoi comparaison? Pourquoi bato bazocompare Fally Ipupa na bavieux na ye? C'est-à-dire bato balinga bamele Fally Ipupa comme si Fally Ipupa, c'est-à-dire aza likolo ya bavieux na ye, to Fally Ipupa azoboya bavieux na ye, to Fally Ipupa azomanke respect na vieux na ye. Non, esika kuta wuta, ndenge abima na Latino, au grand jamais ke ni confrère moko, ni confrère journaliste, ni concert moko oyo Fally Ipupa aleka na TV aloba mabe ya Koffi Olomide na télé, rien du tout, toujours respect na mopao mokonzi. Mais pourquoi bato balingi bamele, bazwa Fally Ipupa comme si un orgueilleux, comme si Fally Ipupa bazotraite na bandenge moko boye? Bon, nayebi te, Congolais, pourquoi bacompare, baégale Fally Ipupa to tournée na ye to carnaval na ye na ya baWerrason? Est-ce ntango bato bakozongi, esali nini? Qu'est-ce que ça va faire? Toza nango besoin te. Biso aposa ke non, réussite totale na kati ya Stade de Martyr, point barre. To na posa réussite totale na kati ya Stade de Martyr. Fally Ipupa retourner Stade de Martyr, asala yango de sa façon, na manière oyo ye moko azozwelela makambo na ye, c'est tout. Eza te kino bato bamema yango na banzela moko boye, soki ndenge nini bakoma kocompare l'artiste na bavieux na ye, basala lokwa comme si non. Mais petit Zacle, oyebi ke lelo mpe na sur Corniche Tambani, Luanda, Kinshasa t'appartient, Corniche Tambani, baza d'accord na ngai que ebandaki déjà kolobama ke Fally azosala trop. Pourquoi bozocompare na bavieux? Bolakisa biso bapreuve ke bavieux wana baleki ye. Elelo on dirait changement ya langage ekomi par rapport ya Stade de Martyr, bokomi oloba na toute humilité. Ezalaki bongo te, mwa prétention, mwa audacité moko ezalaki, mwa baepole moko mpe ezalaki likolo nango, petit Zacle. Non, même pas. Nayebisaki yo na émission passé awa ke non, Fally Ipupa aza soki neni te, bato bazokanisela ye vis-à-vis ya bakulutu na ye. Ye akala artiste oyo soki alobaki A na janvier, na juillet akoloba A kaka wana, na septembre ka A wana. A moto azalaka moto ya double discours te, a moto te alobaki A koto, aloba B koto, non. C'est-à-dire aza mieux placé ya koloba, parce que est ce que toza na posa ke tosala guerre na Wenge, to Fally Ipupa aza na posa asala guerre na Wenge, tolakisa? Esalemi automatique. Pourquoi c'est automatique? Parce que eza badétracteur. Bala moko Fally azobeta Martyr, Wenge mamo ekomi nini contre makambo ya Martyr wana? C'est pour vous dire que non, bon, ata soki bawenge esoutenir Fally. Communicologue, oza moto ya communication, c'est un peu de nous dire le pourquoi, parce que même nga jusque là na comprendre te po nini Martyr ya Fally, contradiction ya Wenge. Bon, omoni mwinda babomba yango te. Omoni mwinda, ata nde nini, moto ayebaka ke mwinda eza wana. C'est-à-dire Wenge basalaki oyo ya bango. Fally Ipupa annonça concert na ye na Stade de Martyr depuis année passée 2021. Il a annoncé son concert ici na Stade des Martyrs. Maintenant lelo, après bavieux baye kosala réunification na bango, Wenge esali réunification na bango, babeta le 30 juin. Fally Ipupa astopaki promotion na ye. Asala te, en tout cas, asala te. Astopaki mpena, akangaki mpena bouche be, azeli nani ya bavieux na ye, ayebisi mpe bavieux mpe encourage bavieux, apesi mpe mwa stratégie mpe Amadou Djabi, comment est ce que bavieux basala mpena ngo boye, ezonga boye, esala boye. Mais alobi ke bavieux aza na beaucoup de respect na bavieux na ye, mais bavieux mpe lelo bayebaki no eya na petit na bango mofali moko mpe akomosala mpe makambo ya bien oyo ezosala mpe fierté na mwana. Mabe eza nini? Elongoli déjà respect wana ya bavieux. Est-ce otango comment elongola respect quand moto alobi naza na respect? Ozosenga bavieux barespecte mpe yo lelo, bareconnaître ke oza mpe. Eza bongo, eza bongo vite, parce que bango mpe bapapa baFally mpo barespecta Papa Wemba, baKester, make bazalaki na basuccès, kasi bango, kasi yango bango make bazalaki na basuccès. Bavieux mpe Wera mpa koloba keno Papa Wemba, baKester bayeba mpe keno lelo basala mpe makambo ya danger, mais bayeba mpe lelo nga Wera so le roi de la forêt, naosala makambo ya danger na artiste populaire, na artiste musicien le plus populaire. Aloba, aloba yango. Eseke ezalaki manquement? Ezalaki manquement te, mais il respectait Papa Wemba, il respectait Kester, il respectait les autres mpo baya bavieux. Ozo comprendre? Eza bongo, eza eloko mpe batour na bango babanda koloba ya Fally nde ekomi. Ekomi problème. C'est-à-dire Wera so je suis l'artiste le plus populaire ya Congo, est ce que elingi koloba keno bafoué ta mosusu ki Papa Wemba to ki succès ya Papa Wemba to ki succès ya Kester to ki succès ya Koffi Olomide et consort? Non, c'est pour vous dire que lelo ka Fally soki alobi kino j'ai beaucoup de respect à bavieux na ngai mpena, babig up bango, bapesanga goût oyo lelo mpena bani ya nduleman et tout et tout. Mais lelo mpe bavieux bareconnaître keno étape na bango mpe eseleki. Lelo mpe Fally moko mpe azali petit na bango mpe ya Bandal oyo mpe osala mpe lelo fierté musique ya Congo. Où est le mal? Mabe nini Fally Ipupa alobi wana oyo bato bazwa yango bakomanisa yango, c'est-à-dire basala bamultiplication du mal, ekoma, ekoma, ekoma? Non, c'était juste ce que Fally alobi keno bavieux bareconnaître mpe petit na bango mpe aza lelo mpe JB mpe nazalaka bien na Fally Ipupa, Werrason idem. Vous comprenez? Eza biloko mosusu bato bazwa yango te, bakóma soki ndeni, soki ndeni te. Eza lelo soki bana Wenge bakoya baye mpo musique eza ya musique nyonso, parce que mutu tu ata oza mwana Wenge, musique aFally ebe tokoyoka, musique aFerre ebe tokoyoka, musique aHéritier ebe tokoyoka, musique, la bonne musique. Tona posa, c'est-à-dire tona posa te ke non, akoza mwana Wenge okoyoka kaka Wenge. Non, eza na bafete okendaka okoyoka kaka, obetaka Wenge te. Ozala mposa musique ya kilelo, ozala mposa obina boye, obina mort, obina boye, obina science fiction, obina se consort. Vous comprenez? Lelo mpe ozala mpe obina Gombe na Gombe ya Héritier, obina mpe Tout en noir, obina mpe J'aime mon mari, tout consort. C'est comme ça. C'est pour vous dire que bato bazwa yango na bandenge moko boye te. Fally Ipupa, il doit beaucoup de respect na bavieux na ye o lelo soki bapesa ye goût, ye moko aloba yango, avoi ke bapesanga goût, Wenge epesanga goût ya kosala lelo nazala nduleman. Lelo mpe quand même leki na bango mpe azotombola musique libanda. Lelo leki na bango azwi disque d'or certifié na SNEP oyo bakulutu bazwa te, oyo eza certifié na SNEP, oyo mpena oteki mpena na sol française mpena plus de 50 000 exemplaires. Eza eloko moko ya bien, il faut quand même applaudir, il faut allouer. Non seulement ke ezalaki no mpo bino, c'est-à-dire accord bino oyo bosala, c'est-à-dire bato mosusu bakosala te. Accord biso tobeta bastade oyo bato mosusu bakoya kobeta te. Ok, stade eza ya mutu tu, mutu tu amoni ka mikoki na succès na ye, na musique na ye ya bien oyo ezosepelisa bato, aza na mieux placé ya kotia libaya na ye, abeta na Stade de Martyr, etonde, esala plein, esala plein te. Mais l'essentiel ke non, akomami ke non, na moment moko boye, na année moko songolo to pakala, artiste musicien moko mpe abetaka Stade de Martyr. C'est juste ça. Eza teke bato bazwa yango comme si ekomi bato bamona et tout. Donc, non, c'est pas normal. Voilà, mesdames et messieurs, vous avez compris que tobandi émission na vivacité mbala moko, parce que toujours courir derrière le temps, tobandi yango mwa retard, tout ça. Nga mo nabengi petit Zacle, baoccupation mpe lokwa problème mosusu. Donc voilà, et tika na profiter avant tokota na sujet mosusu, na remercier d'abord bato basoutenaka biso, c'est très important. Le boss Cédric Teka, 100 000 $, c'est quoi na kati ya Angola, bambote na yo koto osali. Le boss Cédric Teka apuyaka libango oyo, petit Zacle. Yo zo apuye esenga mabanga me naolia te, bernement ya mutu no wana, rien na dame, rien. Ti lelo. Cédric. Ouais, boss Cédric Eteka nondi ayebisi nga boss Cédric Eteka. 100 000 $. 100 000 de quoi? 100 000 $, c'est quoi? Boss Cédric Eteka, vraiment, bapesi nga yo ti Cédric Nteka, nayoka na son, nayoka mpena ke non. C'est-à-dire que Nteka asola mpona ndo solo na tige wana otikali mpe yanga. C'est-à-dire que Nteka, merci. Nga na profite occasion, boss de boss, Pablo Kini Dispenchante, le seul et l'unique déclarant, le seul et l'unique déclarant na kati ya Luanda. Pablo Kini Dispenchante, moto moko extrêmement bon ya kosangana te, sénateur ya Nzambe Fondé Pipi Union. Yannick Ni ya Rombox, homme qui détient le drapeau, Yannick Ni ya Rombox, millionnaire. Yannick Ni ya Rombox. Trésor Mouchi, nga Trésor Mouchi, le roi de Mekato, Fondation Trésor Mouchi. Nakobosana te Trésor Muzala. Trésor Muzala, le demi-dieu, Kachomongo, Patuchinemu. Naza kolela, eh, nga Roger Ndonga, le colonisateur. Ya Roger Ndonga, le colonisateur, Yves Njoli, le bouclier, nakobosana te Yves Njoli, le bouclier. Voilà, mesdames et messieurs, vous comprenez que to changer angle nde na bandeko kolobaki tozosala yango na bacondition moko adapté. Lumière esilaki, charge, kotambola, bamambo ebele. Yango bomoni ke tochange angle oyo mpona kocontinue masolo na biso na Zakari Mwamba, Petit Zak akoti déjà na tige. Le boss Pablo Kini, Pablo Kini, le véritable déclarant dispachante ya solo. Tozalaka naye na kati ya Angola, na Kinshasa, akanga bamasolo. Donc bana Poto, bopesaka confiance epai ya Pablo Kini, Fondation Muchi. Trésor Muchi. Fondation Muchi ya Trésor Muchi. Le roi de Mekato. Bambote na yo kote ezali. Bandeko nyonso tu, bopesa confiance na Trésor Muchi, na Fondation Muchi. Baaction ebele, baaction humanitaire, kozala na bato oyo bazalaka na bolingo ya bato ezalaka nde bien. Kings Lova, l'homme qui chuchote à l'oreille du boss Abed Achour. Moyebi nde tokendaka na masolo yango ndenge ezalaka kaka. Alors Zakari Mwamba, jour moins 2, jour J moins 2. Ouais. Déjà moins 1. Moins 1 parce que tozolala déjà. Stade de Martyr yango oyo, mais tolali kaka boye na baréseaux sociaux, Kofi Olomide qui va demander na bafanatique nyonso tu ya Quartier Latin, mutu te ya bima, moto nyonso to azala na palais mpona kolanda live ya concert na ye libanda ya mboka, pendant que son fils et Fally Ipupa va livrer un concert na kati ya mboka, pendant que bafanatique ebele ya Quartier Latin mpe bazali na kati ya Kinshasa oyo. C'est quoi ton avis tant que journaliste ou analyste? Bon, eza mpasi, eya mpasi ya komona ke Fally Ipupa aza combattu même na esika auta, propre patron na ye, propre ancien patron na ye, oyo mpena propre ancien patron na ye, oyo vraiment aza kocombattre même na événement. Parrain musical. Musicalement azocombattre na mwa elakisi déjà puissance ya réussite totale ya événement ya Fally. Ah bon? Oui, elakisi déjà réussite totale ya événement ya Fally Ipupa. Nayebi te mpo akozwa niveau azwa ya koloba ke non, bato babima te, batala nini na ye na live. Asombela ye bato bamega, ayebisaki baréseau, bavodacom, baAirtel, baOrange, baAfricell ke non, botindela bato bamega mpo bakolanda concert na nga, bafanda na bapaye, babima te. Voilà les méchancetés ya biso bacongolais, voilà ki motema mabe ya Congolais. Lui-même ici, il est là, il parle ke non, motema mabe. Ok, le vrai motema mabe, c'est lui, il est en personne. Comment fait-il osala eloko ya koloba ke non, bato babima te, mpo oyebi ke non, événement eza monene oyo bato tu bakozela, oyo bato tu baza déterminé, bato bauti de part et d'autre, bato bauti baFrance lokola baTifani Tembe. Tifani Tembe auti fraîchement France mpona événement oyo. Esther ya Richi Kisolokele bauti fraîchement Belgique mpona événement oyo. Pourquoi les gens, nayebi te, bokóma ntina niveau oyo ya kiméchanceté, ya kimotema mabe, ya koluka konuire esika? Vraiment nayebi te. Quant à moi, ça me fait mal. Naotalaka, nayebi te, elakisi ke no Fally grand, Fally mpe naza aigle. Elakisi ke no Fally lelo atie misiki na biso likolo esika ye asuka, esika ye asuka, Fally adépassé, amemi susu yango likolo. Yango voilà, asuka yango, Fally so adépassé, amemi yango likolo. Yango fo ezalaka bongo. Papa, emoni mwana oyo moko osali, mwana oyo moko bimisi, oteli baénergie, lelo akomi kopumbwa. Il fallait ozala fier ya kozala honneur, c'est-à-dire honneur wana ekozonga epa na yo, papa. Mais liboso bande kopesa baéloge yango ndenge wana, change mbala moko, pourquoi? Là, ça n'engage que lui, ça n'engage que Kofi Olomide. Biso ozaka wana mpona promotion ya réussite totale ya événement Fally Ipupa. Je ne suis pas là pour parler de Koffi Olomide, parce que moi je parle de l'événement de Fally Ipupa comme parmi des communicateurs de l'événement dont moi je suis Zakari Mwamba. Naosala promotion mpona événement, réussite totale ya événement Fally Ipupa. Je ne suis pas là pour parler de quoi qu'il soit, mais je suis là pour valoriser, faire la promo et pour la réussite totale de l'événement de Fally Ipupa ici au Stade des Martyrs. D'accord, problème eza te. Tokende yango mpe mosika te. Na Afrique du Sud, namoni le docteur John Mobando, motema ya mama Sylvie Afia, hein, le docteur John Mobando kuna na kati ya Johannesburg, motema ya mama Sylvie Afia, Yannick Kini ya Rambox. L'homme qui détient les drapeaux. Le millionnaire Yannick Kini, yo yebi masolo ndenge ekenda. Mohamed Moleka, le seigneur de la ville. Mohamed Moleka. Le seigneur de la ville, là où repose le cœur de Charity Moleka. Moi, ça, pembe. Papa na Elisabeth Moseka na Akim Moleka, vraiment moto moko extrêmement bon. Tokende na au fond. C'est vrai que yo olobaki Sele yo akobeta te, mais Sele yo alobi na biso ke eza na main noire likolo ya annulation ya concert na ye. Quelle main noire? Olouer nanu? Azobanga. Olouer nanu esika yango te. Bengabenga. Papa, olouer nanu esika yango te. Bakolo esika, bapropriétaire esika bayebi te ke non, musicien moko boye Serge aye kolouer biso awa mpona concert le 29 octobre. Osali yango te et carrément bango moko baza surpris ya komona na baréseaux sociaux Serge moko akobeta na Imika. Mais biso bato bapropriétaire, biso bagestionnaire ya Imika, toyebi te ke non, moto aye te ni ya koya kolouer esika na biso oyo. Mutu toyebi te, tomoni te. Carrément mbala moko mutu ma ye ne amise ne galerie, aya sala ne théâtre, basala, baosala pièce moko na Vie de Loin na Ladi Esobe na Fiston Saisai, baosala nani na sketch moko. Ye soki akozala ya oremplace caporal Mulumba oyo auti otika biso, c'est-à-dire faut basala sketch na bango moko ya bien. Aye nde mpo na yango, ayaki nde mpo ayaki nde mpo na Imiko. Afuti mbongo te, eloko te. Aye mpe kokutana na Jiseka Dima, Excellence Jiseka Dima, bourgmestre ya commune ya Kalamu. Ayeba. Nayoki Excellence alobi azocondamner bureau ya Celeo parce que basali démarche moko te oyo ekokaki kolakisa ke baza na événement ya kosala. Entre autres, tomoni Charlie Prince oyo aza l'une de personnes oyo basimbi communication ya artiste Ferre Gola. Est ce que tokoloba mpe ke Ferre Gola est derrière tout ça? Parce que tomonaki mpe azofélicite, azoencourage événement ya Celeo. Ça veut dire quoi, bon? Bato bacomprendre na bango. Voilà, promotion nde ya Aigle awa na Stade de Martyr. To nango besoin, to nango besoin, tosala nde promotion ya Aigle na Stade de Martyr. To na mposa eloko mpena fo mpena. Talaka bamituka, tomonani mituka ekota awa te, baoparke bali batalaka bazwi sikoyo Imika mpona parking vip ya bato bakoparke na Imika. Bato baye, ah, papa, Imika si bazwi yango, bafuti lar mpona parking ya bapasi, baboyi baparke awa na kati ya mituka ekoya te awa, mituka ekota te, bato bakoparke aux alentours ya Stade de Martyr. Nde sikoyo mpe ya occasion wana mpe esali bien tozwa Imika mpona ba VIP. Bato bakoya, ba VIP bakoparke mituka na bango kuna, basécurise yango kitoko. Concert esili, babimi, moto na moto akezwa mituka na ye, ake pale na ye. Voilà, c'est un peu ça. Mais il paraîtrait que 180 000 billets déjà vendus. Déjà tout ça, déjà tout ça, statistique déjà ya babillets ezalaki déjà epesamaki na basponsor. Et déjà toa déjà bien plus ou moins déjà basai quelques déjà oyo déjà eza billet vendu, eza na maboko ya bato, parce que eza nango guichet fermé, hein. Bato bakanisi baya na bango te na porte ya koluka kosomba billet awa. Déjà même isombela déjà billet, baoyo basombaki balo bazopesa bato na bango déjà. Soki oyoki keno motu bo neti Roger Ndonga le colonisateur, vie nanga Roger Ndonga le colonisateur oyo déjà asombaki plus de 350 billets, apesi epai ya le bourgeois, mwana na ye boya, afasi ya Joël Litin na immeuble moko eza wana. Ya Roger Ndonga le colonisateur. Boluka le bourgeois, akopesa mutu na mutu billet oyo bazwi ta mosusu chance ya kosomba bière te, ya kosomba mixing classe misato mpo bazwa billet. Bazwi ta mosusu chance ya koluka kosomba nini boye te, ilko kashi te, basala boye mpo bazwa billet. Mais boya, Roger Ndonga le colonisateur afavorise bato oyo bazangi baya kozwa billet. Yo mpoza na babillet, tokomona babillet yango mpe bango mokata yango, ozokabola yango trop. Bato bakomi balati mpe, namoni groupement boye ya bajeune basimbi bamachete, balobi ekoyinda, tokokata bato na Martyr wana, boya te. Bameka, bameka, bameka magie, bakozwa double magie. Baya komeka magie, bakozwa mpena double magie. Baya komeka, baya komeka, tala, baya komeka, bakozwa double magie. Sikoyo Fally Ipupa amata na stade air nini aomata? Normalement déjà 10 heures baporte efungwami. 10 heures déjà baporte ya stade de Martyr efungwami. Bato so botondi na bango 11 heures, 12 heures, 13 heures, Fally Ipupa bandi amati, comprendre? Déjà Fally Ipupa déjà, soki kaka stade etondi ke déjà babi ke Aigle awa inonde, moyen eza te. Nde Aigle aye, tobeti ndule ya moi moi, ememi bato ti mpasa kobeta répertoire tout depuis Embrassa Carré solo, Droit Chemin, Arsenal de Belle Mélodie, Power 00, Contrôle, Tokos 1, Tokos 2, Réédition, Formule 7, c'est-à-dire elengi déjà. Formule 7 towana, nzembo science fiction towana, bloqué towana, seyo na biloko mosusu akopesapesa biso mpo bato déjà bazala nango na motu, déjà bazela yango à bras ouvertes na septembre awa déjà et plutôt na décembre. Décembre, le 2. Le 2 décembre déjà bakozwa yango, baya koyoka déjà mpe bamona mpe disque d'or, parce que tomonaka disque d'or na baimage na batv, tomona disque d'or na batv, mais komona yango live, baya komona disque d'or eza certifié na SNEP. Abombeli biso na image nango, alinga présente biso. Mbamo na image yango, abombi na image ya oyo baremettre ye, c'est-à-dire yalaki koyosa, ki koyosa aza soki azotuna ngai me yaya me ndenge nini, nani video ya disque d'or esika baremettre, tomoni yango te na réseau so. Papa, eza bien caché, bien pena coffret, parce que tosala mambo ya baprofessionnel. Eza teke bato bamona déjà ndenge baremettre nini, sentiment nango esila. Siko bato baya komona yango sikoyo na kati ya stade de Martyr, baya komona sikoyo yango ntango bakoprojecte yango ndenge baremettre ye moko Aigle, baye nango mpena boye buru, mutu to amoni, ekozala eloko moko déjà ya bien. Tosololaki yango mpe na Beker Makantela, papa na Titan, oyo alobi na ye déjà aolala na stade de Martyr mpo chaîne na biso moko yaka tosunga na TV ya honorable Léon Junior Nembalemba, le mannequin de l'Assemblée provinciale, là où repose le cœur ya mama na biso Tatiana Pembe Nembalemba. Babi soif de servir district ya Tshangu, liso ya bana komi na Kimbanseke oyo déjà biso ye nani Beker Makantela bakolala awa, bakolala na bawilson Kinzomba, bakolala na bapams, badadi Maneka, bakongo tu bakolala, bakiko nyonso bakolala mpo baobanga soki abaki ndako aya boye, eomona na porte boye, ntango mosusu aza na billet te, akokota te. Yango amiprofitele, amilalela ne déjà awa na Patricia la Puluka, bakomiya deya komilalela déjà na mwasi awa mpo déjà bazwa na bango problème te, parce que ekozala keno faut billet, so ya billet te okota te. Oyo nasalaka awa, papa, osalaka billet, osalaka, il faut omilalela deya na mosala yango, bakolala deya na mosala mpo bazalaka biso déjà. Lobi deya tozozwa babadge, tozozwa babadge déjà lobi, towana babadge na Normalement il bapesa biso ngo lelo par rapport ya babadge. Non, baboyi, stratégie ya bureau ya communication, honorable Zakari Babaso ye nati lokolo nl, basule Kauka Parazuzu, bafisto Kolokel Zapatero, baive Njoli le bouclier, bato nini basali mpena mwa mapopole mopasula, basali mwa stratégie moko ya koluka kopesa yango juste lelo avant événement, parce que mpo bato bakende un jour avant, mpo bato bakende teke, bakende kodupliquer, bakende kosalasala banini et tout comme ça, ekoma mwa désordre. Yango bayebi koremettre yango déjà un jour avant événement, mpo de temps okendaka déjà, mpo to bapesa biso na butu déjà, bapokwa déjà baremettre biso. Leta ntango yo okenda koluka cyber, bakangi déjà leta na ntongo, bana kokende déjà boye, déjà boza kolala. Yango moto balingi basala eloko moko ya bien. Déjà lobi toza déjà na babadge na biso mpo epermettre ke tozala na accès quoi, hein? Tozala na accès mpona événement ya le 29 octobre. D'accord, voilà, bainvité tomoni déjà bakomi kotinda bafoto na bango déjà. Je vis la photo de brigade qui est ici déjà. Pour soutenir le stade. J'ai vu la photo de Dadju à l'aéroport, je crois que lelo déjà ou demain matin on na biso déjà na kati ya Kinshasa awa et artiste ebele déjà namoni, voire même babasketteur na biso batindi bavideo ke bakozala déjà na Martyr. Efali moko alobaki basurprise ekozala ebele, mais aboyi kosala pub na bango, mais ça s'annonce déjà qu'il y a Non, en fait, towana tosala publicité na nsima mikonga bato te. Aigle moko alobaki yango na Karine Variété, c'est-à-dire non, tosala stade, tosala pub na nsima mokongo ya bato te. Fally Ipupa abengisaki bato baya kotala Fally Ipupa na groupe d'accompagnement na ye, baemani Macron, Bambasi Bourgeois, le prince, hein, le tout puissant chef Atele Kunyanga, Bolo Yang, Pichen Kalombo, hein, Arnold Madruma, Banonda, Bafrank Kapaya, hein, Bafeli Tyson, Bawilly, Bawilema, c'est-à-dire bato baoya kotala bango, baboloke, babitango fort, Badubai, Bamasudi, bato baoya kotala nde bango, c'est-à-dire bato baoya kotala Fally Ipupa na groupe d'accompagnement na ye. Comprendre, soki bainvité bakoya, Fally Ipupa akangi porte te. Soki bainvité bakoya, bato bakodécouvrir bango na kati. Toza na mposa te ke tosala publicité na nsima mokonga bato oyo songolo pakala koya. Après, ntango tokoretourne boro oyo esandi, après bato balobaki no basanze discours keno bato baye mpo toyokaki kingani boya koya yango, totondisaki mpo toyebaki artiste songolo topakala koya. Biso oyaki mpo totala artiste wana pakala to songolo yango, tobona biso kosala publicité na nsima mokonga bato. Fally mpo babengisi bato baya nde kotala ye na groupe d'accompagnement na ye, point barre. Likambo ya mbula oyo mpe ezobangisa bato, meteo etie kaka mbala moko ke mbula ebeta ti samedi. Mbula ya semaine oyo ebetaki lundi, eyaki kosila mercredi. Hier mbula esilaki, c'est-à-dire mo nde toza awa lelo jeudi, vendredi, samedi, taras mbula ekobeta te. Ata mbula ebeta, ebeta te. Aigle alobaki retournement. Mvula ebeta, ebeta te, les Warriors toujours d'attaque na kati ya stade Martyr. Baopola, mais ndula eza kobetama, mais Nzambe akosala biso grâce parce que Fally Ipupa aza élu de Dieu. Ye moko Nzambe ayebi ke non, mwana oyo fo ata bazobundisa ye na sese, bazokote basoki mpona échec ya événement na ye, ngai na kolakisa ye bato ke non, ngamu nasala ye azala oyo azali, ngamu napesa oyo azala oyo azali. Biso asali je moko boye, batuni ye par rapport, napesi Valdi Tambwe, moto apoza question wana, bambote, alobi abombi eloko moko na kati. Non, c'est-à-dire aotravailler trop, hein, Fally Ipupa, c'est Abombi eloko moko na kati. Non, eza nango bandage akangi mpo aza na mwa douleur moko, mwa choc moko ezalaki na loboko, nde akangi bandage na cadre kaka. Tala, azali moto oyeba te ka santé eza mwa bien te, moto oyeba. La maison Stelman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.